Mbote mingi bandeko balandi bana nzambe bisika nso buzwami partout à travers le monde tikete kimia na nzambe ezana mabota na bino tokutani lisusu lelo ngai ndeko na bino évangéliste Gino Di Okakabamba te pour que tout partager na éviter na tongo na pourquoi ozana sika musala ozana ndaku nzambe oyo babengi l'omniprésent azalaka présent partout. Yo yaza l'omniscient a ebinyoso azar e panza mbizala ata ebe ke lelo e foto kuta na yo e ke lelo to partager na yo. Mais avant na pesa yo teme na biso to partager mokolo ya lelo tika ete to bondela d'abord. Père éternel Dieu puissant zambi na lola to tiki moment on asia lo boko na yo toi qui es le maître des temps et des circonstances oyeba ki mokolo ya lelo oyeba ki moment oyo oyeba ki tango oyo. Ebisa ki na Moïse atunio papa soki na ki ko ebisa bango bondi mangai ti na lo banani akuta ina na kuta na nani lo baki ebisa bango kombo na nga je suis papa c'est que yo za la ka présent partout yango to tiki moment oyo ya exhortation na bande ko na sia lo boko na yo oyo bana ko kamba biso molimo santo na eza na ndaku esika bande ko baza ko lenda biso na kombo na Yesu Kristo amen bien aimé dans le Seigneur tika ite nzamba pambola yo esengweza yanga makasi ya kokuta na lisusu mokolo ya lelo. Na ebite moment nini oyo ozola na biso na tongo na pokwa quel que soit le temps nzambe na biso o azal le maître des temps et des circonstances yenda bongisi circonstances yenda permettre temps pour que tokutana o temu tozo partager na ona mukulu ya lelo ezali ma délivrance est possible ko sikola matope ko kangola mananga et ko salama eza possible na bandeli lisusu ma délivrance est possible. Suivant l'obéli, ma délivrance, ils ont pronom possessif. Yope olobi esika ozali ma délivrance. Donc, mutnyo so lobake, sa délivrance est possible. Ngai évangéliste dit au kanalobi ma délivrance. Yope nde konanga mobali mon frère olobi ma délivrance. Ma sœur yope olobi ma délivrance. Bisons tolobi notre délivrance est possible. Bien aimé dans le Seigneur, oza kolanda biso sikoyo. Oui, il y a des choses qui marchent dans ta vie, mais il y a aussi certaines choses qui ne marchent pas. Mais il y a aussi d'autres choses. Oui, awa na point o makambo zo simbati. En tout cas, na domaine o il y a un ça ne va pas. Lobi na makambo yo musu na mona ke makambo zo simbati. Nzokande nzambe atinda ki mwana na Yesu Kristo. Pour que aya awa na se ya moyi asikola biso akangola biso. Akangola biso pas à moitié, akangola biso na domaine moko kakate, mais akangola biso na vie na biso 100% tozala na délivrance to vivre yango. Bien-aimé dans le Seigneur, okozala omona musala ça marche, mais dans les mariages, il n'y a rien qui marche. Na mariage makambozo marché, équilibre social ezali, makamboza ya kovanda, mais où sont les enfants? Ozana banati. Tu as les enfants bana bazali mais bana ya qualité nini bana ya lolenge nini. En tant que parent tant aux talabo il faut aussi au luka délivrance na domaine ya bana na yo bana na ebongi na ba étude na bango mangambo e marché bana na ba mariage na bango mangambo e marché bana na ba projet na bango e latanzoto nyoso e marché na kombo na Yesu. C'est pour cela nzambe a pesi biso message au mokolo ya lelo. Je sais que eza pona yo. Yo mutozo landa biso na lobi que message o eza pona yo. Eza pona voisin te, eza pona voisin te. Mais papa message o eza pona yo. Nde konanga ya mobali message o eza pona yo. Nde konanga ya mwasi message o eza pona yo. Et si ka ozayi loba, ma délivrance est possible. Simbatolo na obeta loba, ma délivrance est possible. Et bien aimé dans le Seigneur, nous sommes les Africains, nous sommes les Bantous, même les Européens, même les Américains, même les Asiatiques, même les Africains. Bandeko nyonso molongo nyonso na ngina ebiso loko moko. Nous avons nos racines. Ezala mutu moko te alongwa na lola akoyi na mabele. Non, même Jésus-Christ qui était Seigneur, Jésus-Christ qui est Seigneur, Jésus-Christ qui restera Seigneur. Ezaki na temps et sengela ki akitana se awa pour que ayako sauve yonanga. Mais auta ki na lola te akwe na mabele. Aleka ki toujours na nzela ya famille moko. Famille ya Joseph na Marie. Et sengela ki azala na papa moko biologique. Oba bengye Joseph. Et sengela ki azala na mama moko biologique. Oba bengye Marie.
Bien sûr que autaki na semence ya Joseph te semence ne autaki na Lola mais awa na se ya moi et sengela ki za na famille moko boy de famille ya Joseph na Marie. Bien mais dans le Seigneur et za leçon mobimba. C'est-à-dire biso son ase ya moi ah toi na ba parents na biso. Toi na bisika to route là. Oza mu Congo, oza mu Ndibu, oza mu twa Bandundu, oza Kasayen, oza mu Luba, oza Katangé, na ebite oza mu tu ya Congo central, eza ba origine na yo place outa. Nzoka na ba origine na biso pe. Eza na makambu ya lolenge na lolenge eza na ba origine wana. Na famille ba papa la biso eza na makambu, na famille ba mama esiko bota meza na makambu. Ba ozana ba noko ozana ba tata mwasi ozana ba tu ya lolenge na libota na yo ce sont là tes origines ya ngona lobi par rapport aussi à origine na biso il y a des choses négatives ezana ba kambu o eza ko bloquer biso ya ngona zolo ba na yo il faut to luka délivrance ya ba vie na biso il faut to luka délivrance ya ba vie na biso. Ezana tata moko na Bible komo na ezala ki Josué. Josué atali Jéricho. Alobi maloba likolo ya Jéricho bien-aimé dans le Seigneur. Landanga malamu na tata mukie na yo Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur. Josué atali Jéricho alobi maloba asaki maloba likolo ya Jéricho. Alobi yo Jéricho na laquelle yo mabe. Mutu moko te atelema aya ko bongisa yo Jéricho. Jéricho ndenge oza détruit tika la toujours détruit. Jéricho ano 15 jours mutu moko atelema pour que aya ko reconstruire yo Jéricho. Mutu ya ko meka ko ya ko sala reconstruction ya Jéricho na laquelle mabe. Na lobi tango akobanda kotia fonduma ya Jéricho akotia fonduma ya Jéricho likolo ya fils aîné na ye yoka makambu tango akoya po alkon atonga lisu Jéricho tango abandi fondation ya Jéricho et alokola azo boma mwana ya liboso ya mobali tango akosili sa fonduma ya Jéricho fondation tango okoma atia ba porte na ba fenêtre ya Jéricho azo tia yango likolo ya fils cadet na mwana ya suka azo kufa awa Josué azo loba malamu makambo yo tata oyo iel de Bethel l'architecte azala kite iel de Bethel azala kite bien-aimé dans le Seigneur wana Josué azo lakama benangi na bisa mutu moko zo landanga tangu koko na bino akendaka osimba kisi wana na oyobota makite tangu koko na bino akendaka kosala ba alliance na bango demoniaque satanique wana na nyoko maina potote tangu mama na bino akendaka kokota ndako nganga po mumbongo na akendaka lome asomba maputa asomba bilamba asomba basanya ya koteka awa na Kinshasa wana nyoyobota makite de fois yobota makime oyeba kina nu makambute. Tango kende ko signer ba contrat na ye, wana yo oyeba ke loto zaki innocent, zaki innocente. Mais na ba contrat na ye signer ki, na ba alliance na ye kende ko signer, na ba pacte na ye kende ko signer, déjà a sacrifia ki vi na yo. Josué zo loba, wana el de Bethel azati, bana el de Bethel bazati. Mais Josué zo loba, soki a meki ko tia fondouman, a tia fondouman wana likolo ya bana na ye ya mi ba, ya mwa ane li boso a mobali. Tango yo tia ba fenêtre na ba porte, a tia ngo likolo. Ya mwa ane ya suka. Bien aimé dans le Seigneur, il faut to luka délivrance. Oui, quand quelqu'un vient en Christ, il devient une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Il devient une nouvelle créature, oui. Mais il faut au luka délivrance. La délivrance est continuelle. La délivrance est yaka du jour au jour. Jésus-Christ devant tombe à Lazare, à Gangaki. Lazare sort. Hein? 1 Jean, Jean chapitre 11. Bien aimé dans le Seigneur. Jean chapitre 11, verset 44. Lazare sort. Lazare abimaki, mais Lazare n'était pas délivré. Lazare abimi, azala ki lié, et senga ki ba délié Lazare. C'est ça la délivrance. Lazare abimi lié, Jésus a pesi ordre, délié-le et laissez-le aller. Oza chrétienne, au futaka, au pesaka dîme, au pesaka un dixième, au pesaka offrande. Mais esuki wanate, il faut lukanzambe na mozindo.
Bien-aimé dans le Seigneur, na ebisio, il faut oluka nzambe na mozindo. Na zongeli Josué. Josué a lakeli Jéricho mabe. Alobi oya ko meka. Koya ko tonga Jéricho mwana mobali ya liboso okufa. Soki a meki lisusu aye. Pour la deuxième aye lisusu po atia ba porte na ba fenêtre wana da tongi mwana ya msuka kufa. Na moment na il debete la zala kite bien-aimé dans le Seigneur. Totanga makomi na nzambe. To fungoli mukanda ya 1 roi chapitre 16. 1 roi chapitre 16 verset 34. Natangi na kombo na Yesu. De son temps, Iel de Bethel bâtit Jéricho. Il en jeta le fondement au prix d'Abiram, son premier-né. Et il en posa le porte au prix de Ségoub, son plus jeune fils. Selon la parole que l'Éternel avait dite par Jéricho, fils de Noun. Selon la parole que l'Éternel avait dite par Jéricho, par Josué, fils de Noun. Kolandi sa mama lobo yawe alobaka na nzela ya Josué. Oya za fils ya Noun, mwana ya Noun. Yel de Bethel aye a tongi Jéricho a perdre ba nanimi balé. A perdre mwana ya liboso na kombo. Na kombo na Abiram. A perdre mwana na ya suka Ségoub. Bana o baza ba innocent. Place papa na bango Yel de Bethel architecte maçon motongi ndaku. A kende ko zo contrat na ya tonga Jéricho bana bazala kité. Bana ba yeba ki même pas ba clause ya contrat o. Place nzamba lo bana na Josué ala ki la Jéricho mabe bango bazala kité. Mais bana ba tombe victime ya contrat papa na bango akenda ko zoa. Papa azui contrat. Contrat ya musala po atonga ndaku. Mais ko tonga ndaku a Jéricho, lokola malobe lo bama ki likolo ndaku bana ba bimba victime bana ba kufi. Ndeko nanga mwasi ndeko nanga ya mobali. Aujourd'hui ba tu ebele ba otombe ba victime a okota na libala o botate a longola ne ba zemite a kota nda kwa ngangate mais papa na bango azwa ka contrat moko boye papa na bango le kaka na nda kwa marabo lo baki na tikeli o bana nga basi na pesi ko bota na bango mama na bango kenda ke sika moko boye a kota kuta ina nganga wana ebisi il faut pesa nga generation future na opo makambuno simba mama aveglé parce que zaki na besoin mbongo azaki na besoin comme ministre azaki na besoin nommé bourgmestre azaki na besoin comme soki chef de zone soki chef à territoire a comme conseiller ministre andimi a sacrifier toute une génération elle de Bethel azo koufé la bana oyo ba innocent ba ebaki lo côté. Bana oyo ba innocent ba ebaki lo côté. Bana bazo koufa. Bien aimé dans le Seigneur, il faut oluka délivrance na yo. Mouto ko luka délivrance na place na yo azate soki yo moko o telemité. Na zo bisande ko zo landanga la mikili ya poto. Soki yo moko o telemité po obunda po na vie na po na vie ya bana na yo, mouto ko yako bunda nesika na yo azalité. Soki yo moko o telemite o luka nzambe na serie nyoso. O luka ka nzambe ermo o kenda konsera mukili. O luka ka nzambe ermo o kenda o luka basi ya batu. O luka ka nzambe ermo o bimarala mubali ya batu. O luka ka nzambe ermo o kota randa kwa nganga soye makambo leke liyo. Soki yo loko ebungi na ndako kenda ananda kwa nganga. Lelo l'église lobi nanda kwa nganga. Lelo l'église lobi nanda kwa marabu. Lelo l'église lobi okye pama ndona. Lelo l'église lobi obengi nganga na telephone. Otali na YouTube omoni nganga moko boye. Alobi ye azo pesa kanda. Soki obengi ye asa yelo babi sala sala na ye. Okye mbamo ba opeso 10 ans séjour. Okye mbamo ba opeso nationalité. Ozwi telephone na yon de konanga. O compose numéro ya nganga. Obengi nganga wana. Nganga wana se yelo babi sala sala. Okye ozwi mukanda mais depuis ça mukanda ngo santé za malamu. Est-ce que depuis ça mukanda ngo santé na eza malamu? OK po okone ozwa mobali ozana Kinshasa a mobala za ki na poto okotinda kwa nganga opo o avute mobali wana abenga yo mobali abenga mais depuis comment na poto ngo kimi eza na libala ngo ozo bota bana malamu okomi ko bota bana ya bakizengi okomi ko bota bana o bazama yele mingi te bien aimé dans le Seigneur.
esengeli luka délivrance na yo esengeli ngapena luka délivrance na nga esengeli ndekwaza mupanza luka délivrance na ye biso nyoso to luka délivrance na biso okenda poto ndenge nini oleka na nzela nini o escroka mwasi abatu ozwa mbongo na yango kima nango o escroka mubali abatu ozwa mbongo na yango kena nango o escroka baninga na yo bozalaki ensemble na marchandise bozwa ki diamant ensemble mais yo oyiba ki yango ki oteki na ndenge na okeyi est-ce que baninga wana esika batikala balela rate na kombo na yo balela rate po na yo na makambo sala bango. Ce qui bazole là, est-ce que yo komona loboko na nzambe? Est-ce que yo komona bolamu tant que bango bazole la kombo na yo? Quel le betel? Et si quand nzamba ebi saki Josué ala ke la Jericho mabe azala kite. Bana epe bazala kite. Metala bano mi balé. Tala bana mi balé o mi balé Abiram. Abiram na Segub azo kwa ya ba victime. Ndeko nanga yo pokoma victime te. Lelo oza victime te ya kis tata na binwa simbaka. Tata na binwa zaraka ministre. Tata na binwa zaraka conseiller ministre. Zaraka bourgmestre. Azaraka gouverneur. Tata na binwa zaraka mokondi na entreprise songolo. Mais oebi makambu tata na binwa salara pour garder poste wana. Lelo binwa boza libanda mboka. Mais est-ce que bozo jouir? Na bolambo ba ningo baza pe libanda. O salaka oui. Mais est-ce que o sepe na moussa lozo sala? Wana libala o sepe na libala wana. Oza victime ya likambu oyo yebite. Eza na deux catégories ya batu. Eza na batu oza victime ya likambu moko boye. Batu musuba simba kisi me yaza victime. Batu musuba boma batu me yaza victime. Batu musuba sala ba pacte me yaza victime ya ba pacte wana batu basala. Me eza na deuxième catégorie ya batu. Ye moko akenda ko simba likambu wana. Ye moko acha makone na nda kwa nganga. Ye moko acha makone na nda kwa basoloka. Abiram na Segub bango baba victime ya likambu oyo bilakeli mabe Joshua loba papa na bango pe ayebite El de Betel. El de Betel ayebita ke ro simba contrat ya contrat ba simba kate ake ro signer marché ya marché ba signa kate marché mabe marché balakela bilakeli mabe lelo abimi victime bala na ba zo kufa bano ba zo kufa eza na tata musu na biblia. Comme on a ezala ki Jefté. Jefté mwana oye mwana makangu. Jefté babotie na mwasi ya libanda. Bana o bazala ki ba. La robenga ba les enfants légitimes. Bana yanda ku ya mwasi ya liboso. Tangu ba moni Jefté koli. Ba komi koi na Jefté. Ba bengani Jefté ba ebisi yo koi ko hérité héritage moro na bisote. Yoza mwana makangu Jefté akei ba benganya ake ko va na tobo esika ya bato pamba esika ya bavorien esika ya bato bazanga tina esika ya bato bazanga valeur mebi tumba le fils d'Amno ba yeko bundisa bana Israël ba ancien ba sangali ba ke ko luka Jefté ba ebisi Jefté yaka. Jefté ko bundela biso bitumba to ebi yo makaso ko ko bundela biso bitumba. Ba monito ba eko bundisa biso. Jefté a salivé pa nzambe. Alobi nzambe soki na kei na bundi bitumboyo ne ba promettre nga na okoma mokonjeza malamu. Soki na longi bitumboyo eke na bimi victorieux, na bimi gagnant, na triomphe na bitumboyo. Tangu na kouta champ de bataille en azozonga. Mutu nyoso akoya koyambanga liboso na kotumbela yo yembeka. Jefté a sali alliance na nzambe. Mais mbeka o Jefté kotumba mutuana ayebite. Jefté a outi ko bunda bitumba. Oh bien aimé dans le Seigneur na juge 11 tika to tanga yango. Tika to tanga makambo ezala makambo ezo sala ma bien aimé faut to luka délivrance. Jefté outi ko bunda bitumba. Jefté zo zonga na ndaku finik na ye mwana na ye ya mwasi aye ayambiye. Jefté ganga bandi kolela gangi. Oh ma fille na sala ki veut pa nzambe. Na loba ki tangu na ko zonga soki na longi na bimi victorieux, na bimi gagnant, na bimi vainqueur, na triomphe na bitumboyo. Oh nyoso akoya koyamba ngai na ko pesa lokola mbeka. Mwana Jefté mwasi ale yao bi oh papa
tozana chouate osala ki deja ve lokolo lobaki soki oya koya koyamba okopesa embeka lokola ngana yambi yo papa choua ezate pesa nga embeka e Yesu moi na comprendre maintenant pas si na motema jefte bisi kende pendant 2 mois kende ko sakana baninga na yo sepela mela après ozonga na tumbombeka tika na tanga na nani lecture Juge chapitre 11 verset 34. Jephté retourna dans sa maison à Mipha, et voici sa fille sortie au devant de lui avec des tambourins et des danses. C'était son unique enfant, et il n'avait point fils, point d'autre fille. Dès qu'il la vit, il déchira ses vêtements et dit : ah, ma fille, tu me jettes dans l'abattement, tu es au nombre de ceux qui me troublent. Je fais un vœu à l'Éternel et je ne puis les révoquer. Elle lui dit, mon père, si tu as fait un vœu à l'Éternel, traite-moi selon ce qui est sorti de ta bouche. Maintenant que l'Éternel t'a vengé de tes ennemis, de fils d'Ammon. Et elle dit à son père, que ceci me soit accordé, laisse-moi libre pendant 2 mois. Je m'en irai, je descendrai dans les montagnes et je plairai ma virginité avec mes compagnes. Il répondit, va, et il la laissa libre pour 2 mois. Elle s'en alla avec ses compagnes et elle plaira sa virginité sur les montagnes. Au bout de 2 mois, elle revint vers son père. Et il accomplit sur elle le vœu qu'il avait fait. Elle n'avait point connu d'homme. De lors, c'était en Israël la coutume. Et tous les ans, le fils d'Israël s'en vont célébrer la fille de Jephté, les Galadites, 4 jours par année. Moi, na moi, si on a zala qui vierge, je n'ai Bible zolo ba. Papa uti bitumba longi, papa zoya mbangu na esengo, mwana zoya koyamba e papa tala boye mwana na ya mwasi. Jephté n'avait pas d'autre enfant. Azaki na bana musu ya mibalité, azaki na bana musu ya basité, azalaki na une fille seulement, la fille unique. Jephté ayambi mwana ya mwasi aleli alobi, oh ma fille, j'avais fait un vœu à l'Éternel. Mwana oyo ya mwasi azobi ma victime. Il y a alliance au papa na ya salaki. Et za o tozo vivre lilo. Yonangai tozo yeba. Même na ba quartier na bisto zaki en Kinshasa en Afrique. Même si koza libanda ya mboka. Yomoko tala vina yo. Yomoko examine vina yo. Pe yomoko omipe sa réponse. Nalobi yomoko tala vina yo. Yomoko examine vina yo. Yomoko ope sa réponse. Il y a tellement de choses que ozo mona lilo. Mais za yo mutoluka y makambuwa na ti. Il y a des choses où on vivre les lots, mais il y a un moment où il faut délivrance. Il faut oluka délivrance. Nalobi, il faut oluka délivrance. Bien aimé dans le Seigneur, par rapport à la Bible, même la nature ne nous enseigne telle pas. Oh, tu as un mot qui est vivant, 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 tu as un mot qui est bloqué, rien ne marche, tu as un mot qui est niveau, tu as une place qui est commise, tu as un mot qui est vivant, tu as ça doit t'interpeller. Et Sengeli est l'obéla, et Sengeli est révolté, voire même. Il faut au Luka délivrance. Moi, non, et moi, si. Ayeba kite veni papa na ya salaki. Ayeba kite makambu nini tata na ye Jephté alobaki. Mais abimi victime azo koufa, il faut ba. Baiba na kopese loko la mbeka. Parce que papa na ya alobaki maloba. Parce que papa na ya alobaki makambu. Na soye bisande komo ozo la nanga siko. Bokono ekoti na nzoto. Maladie ekoti na nzoto. Okomi mutu ya kisi mukolo nyoso. Omela kisi na tongo, omela kisi na pokwa. Babo kono o ezora ba mpaka ya mikolo yango ezobela lo ba diabète ba gout ba maladie lo lenge na lenge ozo sala ozo lala na butu ponge zo ya te parce que ba problème eleki. Tu avais pensé que son azali banda mboka na ozala bien social les a bien tout ça, mais par contre ozali mozo vivre makambu ya makasi o eleke lio ezo leke lo malkan parce que ozo baté na partager ngo même na nani so betel ba tu ba ko tonga yo ezo bamba ezo bomba yo kana motema.
ozala ba hypertension, ozala ba hypotension, ozala ba mabukono ebele. Mais na so biso yo, ezala na kombo moko eleki ba kombo nyoso. Tes problèmes ezala ba kombo, mais na so biso na kombo moko c'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kombo eleki kombo ezate. Kombo eleki kombo na makasi ezate. Kombo eleki ba kombo nyoso eza kombo na Jésus-Christ. Ye akufaka na Golgotha po na biso. A mataki na Golgotha po na biso. A ganga ki makasi phrase moko lobaki tout est accompli. Tika ete délivrance na yo ezala accompli na mukwa lelo ndengo zola nanga na kombo na Yesu Christ. Yo oza mwana ya Jefté. Tu n'es pas la fille de Jefté. Na zolo bana onde konanga ya mwa zola nanga. Tu n'es pas la fille de Jefté. Na zolo bana onde konanga ya mobali ozola nangai. Ozali mwana ya El de Bethel te. Tu n'es pas le fils de El de Bethel. Oza mwana na ya libosote, oza pe mwana ya sukate. Oh muto sala alliance n'est quelque part. Muto sala ba pacte n'est quelque part. Muto signé ba contrat n'est ya butu quelque part. Yo obi ma victime okufa. Au nom de Jésus-Christ, ezwa otena ko na Yesu. Hezo yote na kombo na Yesu. Ata famille na bino za famille sacrifiée. Ata famille na bino za famille ba teka yango de génération en génération. Na kombo na Yesu eloko anezo yote. Oyebi ya, Pilate abimisi Yesu liboso na balkon, abimisi na Barabasa bibopo na nakbo manani na tika nani. Batu bazalaki na ba Romain. Ba docteur de la loi ba tubaza ki wana sans s'occuper na sentiment so ba melaki masanga ba gangi ba lobi ataza innocent bo pendre ye bo tchaye bo crucifier ye bo tchaye na croix si son sang va tomber sur nous et sur nos enfants nous acceptons cela makila na ye e kitali kolona biso e kitali kola bana biso e kitali kola ba koko na biso. Les gens prononçaient des paroles, ils ont dit des choses. Balobiango, je ne sais pas moi. Ba misu balobaki wa misu na sentiment. Le kola ba ina ki Yesu. Le kola ba blinga ki Yesu wa kufa. Mais ils ont prononcé des choses. Ba eba ki te. Makambo balobaki niveau ni a kilo ya makambuana. Balobi que son sang tombe sur nous, sur nos enfants, sur nos petits-enfants. Le sang d'un innocent. Le sang d'un innocent. Balobi ekitali kona bango pe likolo bana na bango bien aimé dans le Seigneur. Ozolandange siko zali tika na yebisa yo mutu moko na libota na yo ezala noko na yo ezala mama boti yo papa boti yo grand frère na bino grande sœur na bino liboso akoma na esika moko po na ba avantage quelconque po aleka député. Pour aller kaba voter président syndicat, pour aller ka je ne sais pas moi beaucoup, mais ça les kaso ki nani ki ngandi. Il a dit des choses, il a signé de papier. Alobi ke atanga ite mais ba kitani nanga bana ya bana nanga ba bima ba victime. Derrière azo sala makambo wana tango musu ayaki na se ambiance ya avantage wa banaye komona. Si je passe aujourd'hui député lobi na kozwa jeep na tajebela mona ki mais ayeba kite après ba avantage wana makambo ni ezali ayeba kite jefte asalive ayeba kite ke mwana ne mwasi ndako ya koyamba e akanise peut-être za serviteur na e akanise peut-être ozala mutu na ya musala collaborateur na e mais à sa grande surprise za mwana nenda zo yamba e moki le ton di na makambo ebele bien aimé dans le Seigneur. Tanza moke. Menangina ebisa oboye. Nous sommes là pour na kosunga yo. Délivrance est possible. Délivrance est possible. Délivrance est possible. Ta délivrance est possible. Luka nzambe nzamba komimonisa e pa na yo. Ba onyo so ba luka nzambe amimonisa. Ba onyo so ba beta na porte na afungola pa ya mbabango. Na eko pesa yo numéro na nga ya telephone. Iza plus 243 89 81 26 008. Oui, plus 243 89 81 26 008. Plus 243 89 81 26 008. Évangéliste Gino Dio Kaka Bamba. Na ebi ke délivrance est possible. To sola à long et à large. Na bangi ndeko moko ya bisinga na Belgique amonaki marabu na YouTube abengi marabu ebetelinga ba histoire moko très bizarre et très compliqué et aujourd'hui makambune est encore dedans bloqué lissous plus que avant benga marabu ndeko kokoma na niveau anati benga mosela nzambe meko benga marabu to prier na kombo na Yesu Christ. Père éternel Dieu puissant nzambe na lola papa la délivrance c'est toi papa yondo longola kamuto o akangami na minyololo peut aussi collier Seigneur Dieu puissant. Je crois fermement que
que okoko délivré de quoi zolanda biso si quoi ça n'a pas problème famille ma b misa les aussi mbate libala ba complication blocage seigneur délivré moko na moko alandi émission oyo dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth amen nzamba pambola biso amen.